Dans la Bible dit que je reconnais que tu peux tout et que rien n'est impossible à toi. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Un enfant nous est né, un fils nous est donné. La domination reposera sur lui. On l'appellera Dieu parmi les saints. Un Dieu parmi nous. Et ça la ganga pasi na mote. Eswa ganga mingi sokinga na kokanisa. Pekome la ganga bambala mosusu na sena moyo. Ocha elika na ngana baposa nyonso ya mokilo. Asitango makambo na ngai ezosimba te. Etinaka ngande na luka banguna na ngai. Bongo soki ngana za monguna na ngamoko. Na mitsuni na kangana nye na sena moyo. Bongo soki ngana za monguna na ngamoko. Na mitsuni na kokangana na belelio. Mwana na pate na Nzambe. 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 Limbisa masumu na ngaye. Na yemba yonatina yawe. Otwa mbine ina moto. Oto yo abemanga na kombo na ngaye. Undela kanga bitumba ya butu na moye. Asiepela buta mananda kwa bibwele. Asiepela buta mananda kwa bibwele. Nous te célébrons Jésus. Tu es le roi des rois. Comme un homme de Dieu qui disait l'homme qui devait venir et qui vient. Son nom c'est Jésus. Esalaka malili na nzoto soki nga na kokanisa. Mokolo kozonga baoyo bayebaki yo te bakopela na moto. Esalaka nga pasi susi na motema. Bayo bayebaki yo te bakosambwa na moto. Esanga makasi mokolo kozonga na embo na baangelu. Nazoyemba nazomona ye. Namona ye. Ayemba namona ye. Nzambe ngai. Mwana na pate na Nzambe. Mwana na pate na Nzambe. Alimbisa masumu na ngayo. Mwana na pate na Nzambe. Mwana na pate. Chante avec moi. Mwana na pate na Nzambe. Mwana na pate na Nzambe. Kombone Yesu. Moto andima kufa pona nga mosumu kyoyo. Andima kota na zelo awa. Zoto nesengela ngite ni ata zelo ni ata nki. Koma na bika na minga masolo mosantwe. Écoute ceci, on va dire ceci. Come on. Fangana yona motema nanga. C'est trop simple. Chante-les. Fangana yona motema nanga. Yahweh, fangana yona motema.
motema nanga. Oh lo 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 lo, fanda na yo na motema nanga. Fanda na yo na motema nanga. Fanda na yo na motema nanga. Fanda na baba kuta yo yawe. Fanda na yo na motema nanga. Progéniture nanga ekuta bonzambe. Fanda na yo na motema nanga. Descendance nanga ekuta yo. Fanda na yo na motema nanga. Yesu nalongwa te pembeni na ye. Fanda na yo na motema nanga. Nalongwa te pembeni na yo. Fanda na yo na motema nanga. Me voici dans ta présence na mikabi. Fanda na yo na motema nanga. Na tumbeli omekaya masanjoni. Fanda na yo na motema nanga. Est-ce que tu peux célébrer? Est-ce que quelqu'un peut acclamer le roi des rois? Tu peux m'en pousser de cris de joie pour son nom. Il est le roi des rois. Son nom c'est Jésus. Jésus. Bwana napate na Nzambe. L'agneau de Dieu. Son nom c'est Jésus, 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 le roi de tous les rois. Alimbisa masumu nangayo. Wanana bate na Nzambe. Wanana bate na Nzambe. Est-ce que tu peux acclamer le Seigneur? Praise God.